Merci, merci Jésus, merci, merci Jésus, merci, merci Jésus de tout cœur. Merci, merci Jésus, merci, merci Jésus, merci, merci Jésus de tout cœur. Nous te louons Jésus, nous te louons Jésus, nous te louons Jésus de tout cœur. Nous te louons Jésus, nous te louons Jésus, nous te louons Jésus de tout cœur. Nous te louons Jésus, nous te louons Jésus, nous te louons Jésus de tout cœur. Nous te louons Jésus, nous te louons Jésus, nous te louons Jésus de tout cœur. Nous t'acclamons Jésus, nous t'acclamons Jésus, nous t'acclamons Jésus de tout cœur. Alléluia, nous t'acclamons Jésus, nous t'acclamons Jésus, nous t'acclamons Jésus de tout cœur. Et nous t'acclamons Jésus, nous t'acclamons Jésus. Nous t'acclamons Jésus de tout cœur. Alléluia, nous t'acclamons Jésus, nous t'acclamons Jésus, nous t'acclamons Jésus de tout cœur. Nous t'adorons Jésus, nous t'adorons Jésus, nous t'adorons Jésus de tout cœur. Alléluia, nous t'adorons Jésus, nous t'adorons Jésus. Nous t'adorons Jésus de tout cœur. Il m'a sauvé, il m'a sauvé, il m'a sauvé, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Alléluia, alléluia, alléluia. Il m'a sauvé, alléluia, alléluia, alléluia. Les bons bergers, oh Jésus, les bons bergers, oh. Les bons bergers, alléluia, alléluia, alléluia. Les bons bergers, alléluia, alléluia, alléluia. Les pains de vie, oh Jésus, les pains de vie, oh Jésus. Les pains de vie, alléluia, alléluia, alléluia. Les pains de vie, alléluia, alléluia, alléluia. Le roi des rois, oh Jésus, le roi des rois, oh Jésus, le roi des rois, alléluia, alléluia, alléluia. Le roi des rois, alléluia, alléluia, alléluia. Il m'a béni, oh Jésus, il m'a béni, oh Jésus. Il m'a béni, alléluia, alléluia, alléluia. Il m'a béni, alléluia, alléluia, alléluia. Il m'a béni, oh Jésus, il m'a béni, oh Jésus. Il m'a béni, alléluia, alléluia, alléluia. Il m'a béni, alléluia, alléluia. Oh Jésus, le roi des rois, oh alléluia. Jésus, le roi des rois, le Seigneur, oh le Dieu et le bon berger, alléluia. Jésus, le roi des rois, le Seigneur de seigneurs, pourquoi ne pas te louer, alléluia. Jésus, le roi des rois, le Seigneur de seigneurs, pourquoi ne pas t'élever, alléluia. Jésus, le roi des rois, le Seigneur de seigneurs, pourquoi ne pas t'acclamer, alléluia. Jésus, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, pourquoi ne pas t'acclamer, alléluia. Jésus, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, oh Jésus est le bon berger, alléluia. Jésus, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, pourquoi ne pas te louer, alléluia. Jésus, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, pourquoi ne pas t'acclamer, alléluia. Jésus, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs.
Bien-aimé dans le Seigneur, t'adorer Zambé. Zambo la pessibiso, souffle de vie. Banda tongo tina mama oyo. Zambo la musaki biso na tongo. Et tout tamboli, toke misala na biso. Et Zambe oyo abateli biso tina pokwa lelo. Et kozala na bomo. Et les quignons. La vie est plus que de l'or et de l'argent. Bien-aimé dans le Seigneur, la santé que tu as là, ce soir est plus que de l'or et de l'argent. Le roi de rois, le Seigneur de seigneurs, le Dieu qui vit éternellement, en toi il n'y a ni changement, ni ombre de variation, n'a pas molio, n'a pourquoi l'élo, n'a élevé comme bonayo, mon santo, Zambé abomo inanga, Zambo na ekobelela, n'a pourquoi l'élo, Ngambe mobatelia banananga, mobatelia libotananga, na commission na pourquoi l'élo. Est-ce que tu es là, mon frère, pour que nous puissions adorer notre Dieu? Bénissons-le, élevons son nom. Son nom est au-dessus de tout ce qui peut se nommer. Son nom est au-dessus de tous les noms. Et tous les noms. Et dans ce siècle, et dans les siècles à venir, et au ciel, et sur la terre, et en dessous de la terre. Il est le roi de rois, le Seigneur de seigneurs. Alléluia. Bénissons-le ce soir. Saint, Saint, Saint est l'Éternel, notre Dieu. Toute la terre est remplie de ta gloire. Toute la terre est remplie de ta gloire. Abana komisayo te bloko la bonne. Tikete na komisayo na pokwa lelo. Mote mananga ye komisayo. Onyonso ezali kat nanga ye komisayo. Soki nazana pema na bomo na pokwa lelo ezali po ete yonde mutolingi. Alléluia. Est-ce que Ndekolanga, tu peux adorer Dieu ensemble avec moi ce soir? Alléluia. Bénissons-le. Élevons le nom de notre Dieu. Le Dieu qui vit au siècle des siècles. En toi, il n'y a ni changement, ni ombre de variation. Le Père des Lumières. Et Tatanabiso, il y a des Pères des Lumières. Alléluia. Katina Yomulili, Ezalakate, Nikolanga, Tozaliko Kumisae. Le Dieu qui ne fait exception des personnes. Apona Kabilongite, Kokasate que non. Yo, Achayo Pembe, n'a privilégié à ton sous loin de là. Bien-aimé, ton le Seigneur. Il ne fait exception de personne. Alléluia. Mais na mutunyo so zali kolukaye yende amimo lisaka. Kuma manayo elikia basanto. Kuma manayo Zambe abomo nanga. Soke pa ina yote e pa ya nani na pourquoi yalelo. Poussez vers l'Éternel de cris de joie, vous tous habitants de la terre, nous tous habitants de la terre, poussons vers l'Éternel des cris de joie, na pourquoi l'élo. Alléluia, va crier de joie. Il est là, il est là, il est avec nous ce soir. Alléluia, le Dieu merveilleux, le Tout-Puissant, le Seigneur des Seigneurs, va crier de joie, Yangwana. Alléluia, alléluia. Vous tous habitants de la terre, nous tous habitants de la terre, Topusaka, va crier de joie et servez l'Éternel avec joie. Venez avec allégresse en sa présence. Wanande nazali kotangela na psaume 100, yomoko obanda koganga kobele lango na psaume 100. Bien-aimé dans le Seigneur. Biblia elobi ete tango tozali kopusa na pembeni na ye toyana esengo nyonso dekolanga dekobosana bafacture bosana nyonso kumisa ye na pokwa lelo tombola ye eleve monene na ye azanzambe monene abongwani te azali lolenge moko lelo lobi pe libela na libela nzambe oyo akoki kochange situation na yo wana en un clin d'œil yaya ye wana nde esengeli opesa motema na yo kopesa motema na yo na passion na bino te kopesa motema na yo na kitoko na yo te na mbongo na yo te na ba jeune te na ba prière milai te ndeko na nga kopesa motema na yo na église na bino te. Sachez que l'Éternel est Dieu. Alléluia. Que sachez que ton pasteur est Dieu. Mais sachez que l'Éternel est Dieu. C'est lui qui nous a fait et nous lui appartenons. Nous sommes son peuple et le troupeau de son pâturage. Et yedemutwa salabiso tozaya ye tozaya. Nous lui appartenons. Nous n'appartenons pas à nos pasteurs. Longola motema na yo na poko alelo na pasteur na bino na église na bino ya soki na tangi komba le bakio azotanga ba église abatu na église na bino te na église na bino ana okobima kaka l'échec 0-0 mais ce que tu motema epai na nza okomona ndenge vi na yo ndenge eko changer
Nous sommes son peuple, le troupeau de son pâturage. Entrez dans ses portes avec de louanges. Porte na ye, ndenge kaka otelemi na ndako na Rwanda, tokoma na ba porte ya molimo, eza lisusu te ya ba église na biso, non bien aimé, non de ces ba porte ya molimo, dans ses parvis avec des cantiques. Yango nde tango bozomona nazomema bino na cantique, ata mongongo etengama eta ngai kutu nazomona bino te ya nazomona nde nzambe na nga, soki guerrier moko azali, soki combattant moko azali, soki résistant moko azali, kotaka na bakantike ngai moto na komi yango balobi ke tango tozoya toya na bakantike ngai te moto na komi yango yango nde toya na bakantike mongongo te kolanda mongongo te yango nde soki oyebi kantike wana ose plonge na kati ya kantike wana ofukami kutu obosani nyonso. Bénissons le nom de Jésus ce soir. Alléluia. Elle est bon son nom, car l'Éternel est bon. Sa bonté dure toujours et sa fidélité de génération en génération. Bien aimé dans le Seigneur, fidélité ensemble. Il est fidèle, même si nous sommes infidèles, mais il est fidèle. Il ne peut en aucun cas régner son nom. Yango de tango salut ko benema. Ya toa tora kanzango pente. Biso tora kana poko boye. Na culte, c'est le culte du soir avant de se coucher en paix. Tango ba mari de nous, ba monde la biso, ba femme de nous, ba monde la biso. Ce temps-là est révolu. Tango bana babanda ko sursauter na bandoto, na pongi na bango, tango bana eleki. To pelisaka moto na kati ya bandako na biso, to kumisa nzambe, to kumisi na pokwa lelo, na psaume 100 bien-aimé dans le Seigneur. Ça c'est bito sa bandi kosenga mawana nzambe likolo na biso. Papa, limbisa ngai papa, nazadi te ya kobele maliboso na, nazadi te ke nakamba peuple oyo papa, ngolo na yo papa, grâce na yo, miséricorde na yo, eza likolo na nga. Ne te souviens pas de mes péchés, ne te souviens pas de mes désobéissances, ne te souviens pas de mes erreurs, ne te souviens pas Seigneur de mes péchés, papa regarde nanga, misu nanga, onini na yoki, papa limbisa na nyonso, nazali sewa yo, limbisa ngai papa, kotangela ngai mabunga te, limbisa pe bana nanga, limbisa pe libota nanga, limbisa pe basanto nyonso, pesinga na kamba, limbisa bango pe loko, limbisa pe basanto nyonso mokili mobimba, limbisa pe libota nanga. Il est écrit que tu as été offert pour nos péchés et tu es ressuscité pour notre justification. Moko la moko abadi kosenga, justification na ye pa inonzambe na poko alelo. Seigneur, justifie-moi et te na se présenter liboso na yo, na Seigneur na bo peto nyonso, justifie-moi, accepte-moi, agrée-moi, accueille-moi Seigneur ce soir. Alléluia. Au nom puissant de Jésus, Père de gloire. Tasa ibito zobele la makila, apeto la biso, asoko la biso, na makila, makila Yesu Christo, et apeto la biso na makila na ye, na pokwa lelo, to belele pe makila na bandako na biso, et makila, et couvrir bomo na yo, makila Yesu eza la ba couverture na biso, eza la couverture ya bana, eza la et couvrir biso, tanko tokola la pongiwana, et to se couvrir, ba kuete oya mokilo, ba couverture oya mokilité, to se couvrir na oya makila na Yesu, tango femme de nuit akoya kuto, ako pusa na kutu pembeni te, akoyoko ya solo makila wana musika alobi, ndako yo mwana kota susu, eza te peto tatoli, elonga ezali kati na makila, elonga na besheki na yo, elonga na nyonso ozali kozela wana, na nyonso ozali koluka wana, tatoli elonga na ndako na yo, na finance na yo, na santé na yo, tozo tatoli elonga, na likolo balonga ki pona tina makila, biso peto tatoli elonga, na pokwa lelo, au nom puissant de Jésus, et makila Yesu accompagné ngai na banzela ngai nyonso, makila na Yesu couvrir ministère, makila Yesu couvrir bandeko nyonso, basantu nyonso opesinga na kamba papa, et na couvrir bango na makila, nazala sous la couverture spirituelle ya ministère oyo nzambe tata. Alléluia nzambe, pesa moko na moko kati na bango elonga, diable alonga bango te, maladie elonga bango te, besheke elonga bango te, au nom puissant de Jésus. Molimo mo santo na nzambe, kamba biso sala biso na kati ya groupe, et papa ma flamme de feu, sala biso Seigneur ba combattant, to sala biso ete bandako na biso, to pelisa moto na kati ya ministère oyo. Alléluia nzambe. Merci Seigneur pour tes nazoka témoignage na bana mike ba komi ko fongolango,
bango moko, alléluia, au nom puissant de Jésus, yango de kodo, touché, ma famille touchée, Seigneur notre Dieu, molemo santo, et salabiso, ma flamme de feu, mon côté, Seigneur, yaba, o nazali kokamba, azala keda, nangai, nazala sima, sima na bango, non, Seigneur, cher Saint-Esprit, yonde, ozala sima na bango, touché bango, pour réveiller bango, alléluia, au pisa bango, bakasi, na tombo na Yesu Masia, nous avons ainsi prié, amen, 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 amen. Acclamons le Seigneur, il est vivant, il est avec nous ce soir, il ne nous abandonnera jamais, il ne t'abandonnera jamais, il ne te délaissera jamais, il sera avec toi. Alléluia. Kangamanaye, longola motema na ba église, longola motema na ba pasteur, et pesa motema mobimba et pas in ensemble, omona monene ensemble, omona makambu zambe asalaka. Bien-aimé dans le Seigneur, c'est la prière agressive du soir à ne pas oublier, la prière à ne pas négliger, la prière à ne pas louper. Ko louper yango te de kolanga yaka poko nyonso to bondela nzambe to luka nzambe. Ce temps-là est révolu, le temps qui va mandaki ko fina biso tozolela na sa pongi tawana esili et to komina temps yake otelemi avant que de kolala obelisi moto o préparer terrain auquel kolala na kimia ata soki Seigneur enlèvement salami na butu alelo toke ibiso nyonso fele po tosi to tatoli. La Bible nous dit qu'il n'y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Christ. Tango ke to sengi pardon nyonso a effacé nyonso ya tala tango ya grâce ebele baluka ke te bakoma na tango ya grâce bakoma ki yango te mais yo nanga to komi tango wana bien-aimé na miko pourquoi lelo ezali bino mote Philippe ndeko nanga soki nano sabona na ndute sabone ndenge tozali kolanda boye et ndeko nanga bo like bo partager ndeko nanga alléluia bo sala ba commentaire na bino to travailler ensemble on est tango ko sala yango ndezombe akokota na bilanga na yo akosala pe kati na bomo na yo ndeko nanga yango toko kosi sa te culte sans kitoka parole de Dieu tolobi ke ministère na biso ezali ko privilégier la parole de Dieu tozo bondela mais batu bayoka car la foi vient de ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Bien-aimé, nako genete, nako bondela te, yango de foi ekoya fa et yaka nako yoka parole de Dieu, yango de ozali ko laisse pe moli monayo, pete moli monayo et condamné. Bien-aimé, dans le Seigneur, banana zambe na bomoi ba lingami katina Yesu, toko tanga maloba nzambe na poko alelo na sima, toko kota na prière agressive du soir avant yako kende kolala. Et tant que kota na prière pe toko tika butu na biso na maboko na nzambe ya zala bien concentré koza la distraité de kolanga ato yaka culte na sina yebisa binoke awa tozali koyate kaka prière mais na Seigneur apesinga manda ya kolakisa yo la parole de Dieu pete eliloba na nzambe et esunga yo na bombo na yo bien-aimé dans le Seigneur. Que la parole de Dieu soit une lampe à tes pieds et une lumière sur ton sentier, bien-aimé dans le Seigneur. Non zela na makolona yo maloba na nzambe eza lokola mwinda na banzela na yo maloba na nzambe ngengisa banzela na nyonso bien-aimé dans le Seigneur. Sans la connaissance de la parole de Dieu yango ne tozali komona baskandale oyo ezali na mabala na ba église na mokili ndeko langa yango de to ni manyola liloba na nzambe to vandisa liloba na nzambe kati na bombo na biso peut-être tomona makambo nyonso ko changer bien-aimé dans le Seigneur. Bien-aimé dans le Seigneur, est-ce que ozana Biblia na yo bisika na ozali ndeko langa Biblia na yo ndeko langa simba Biblia na yo et totanga maloba na nzambe sans plus tarder bien-aimé dans le Seigneur tozotanga maloba na nzambe na mukanda ya 1 Corinthiens chapitre 7 verset 23. 1 Corinthiens 7 verset 23. Vous avez été rachetés à un grand prix, ne devenez pas esclaves des hommes. Vous avez été rachetés à un grand prix, ne devenez pas esclaves des hommes. Bosombama namotuya me bokoma te ba umbu ya batu
Bien aimé dans le Seigneur, ezali maloba, on a ezali ko ya ko kebisa mutumoko, ete po ete o révolutionner makanisi na yo, po ete o révolutionner ba raisonnement na yo de konanga, o révolutionner esprit na yo de ko oyanga. Na poko alelo tozali kolobela na obsession o ezali kat na bana na nzambe mingi de konanga. Yango de temps tozali koya po ete oyoka, car la parole de Dieu nous dit que la foi vient de ce qu'on entend. Foi, ezali koya na ezali koyoka, mais ezali na mususu ezali koyoka, oyoke ezo bongisa yo te, ezo bebisa yo, mais eko bongisa yo, c'est la parole de Christ, c'est l'évangile authentique. Il y a Yesu Masia, c'est ezali la saine doctrine, il y a christianisme et belé bazali ko déformé maloba na nzambe ebele bazali kozwa ngo na avantage na bango, ebele bazali kozwa ngo tango ke ezali ko arranger bango, mais tango ezali kosua ezali ko piquer wana nde bazali ko contourner yango awa biso tozali place ya ke nyonso toko banga eloko moko te toko lakisa bana nzambe maloba nyonso. Vous avez été racheté à un grand prix. Prix ya makila ya Yesu Masia, prix ya nzambe yemoko ayeko zo forme ya bomoto, pete ayako kufa pona yo pona nga. Yango ozana motu ya dekolanga ko se sous-estimé te, comme monate que on dirait que zangatina dekolanga, parce que ozomona makambo ezali ko komela yo na vie, ozali komona ba difficulté ozana ngo, omona ke non ozana tina te, non ozana tina, osombama na talo, ozala ki ba esclave ya diable, yango dekolanga. Tozaki esclave ya diable, esclave ya milangwa, esclave ya ba famille, ya coutume, ya tradition, esclave ya mitema mabe, tozaki esclave ya kanda, tozaki esclave ya makambo ebele, mais le Seigneur est venu nous racheter. Yango de na mutu ya osomba biso koko mate mombu ya moto. Yango de poko alelo nazali kolobela mingi pona obsession o ezali na bana nzambe mingi, ezali lisumo, ezali abomination liboso na nzambe, obsession ezali na français, mais na éviter ndenge nini na koki kolobela ngo na lingala bien aimé dans le Seigneur. Ezali nini tango ke ozali ko ozui motema, ozui foi na yo nyonso opesa ngo epa pasteur na bino, epa mokambi na bino, opesa ngo na église na bino, olie ke opesa ngo epa ina nzambe. Yango nde oyo tozali kobenga obsession. Yango wana nde ozomona bato mingi bazalaki ke ya naza catholique 100%, naza témoin de Jéhovah 100%, naza boye 100%, naza mutu ya bima 100%. Hawa ndekolanga Seigneur atindinga te ke na kokamba batu ya bim, na ya kokamba batu ya catholique, na ya kokamba batu soki ya ba dénomination soki ni, mais ngai nazali Seigneur atindinga pete na memayo na makolo na ye. Bo yango nde uzomona ozomona ministère nango na biso kombo nango ezali le royaume des cieux. Yango nde tokolobela kaka makambo ya royaume, tozolobela kaka makambo ya Yesu, okangama kaka na Yesu olieke okangama na pasteur. Ndeko nanga ba pasteur wana ebele kutu bazana na niveau te yake akoki kote, mais po abotami na famille chrétienne po ete akoli na vie chrétienne. Yango nde bazali kote maliboso, bazali koyeba ko différencier les choses des choses de Dieu. Ndeko nanga yango nde bien aimé dans le Seigneur, longola motema na yo na église wana, longola motema na yo na musali wana, longola motema na yo ata epa na nga ndenge ezali koya boye, longola motema epa na nga. Yango nde nazolakisa yo Yesu nde mutu akoki kosunga yo bien aimé dans le Seigneur. Yesu nde mutu asopa makila na ye pona yo pona nga. Yango nde longwa na obsession ezali lisumo na miso na nzambe. Yango nde ozali komona ke na banga masumu, mais nazali ko batela nzoto na nga. Mais pourquoi ça ne semble pas marcher? Ce que aux yeux gloire ya bato nzambe opesa ngo na église na bino, opesa ngo pa pasteur na bino ya ndeko na nga. Yango nde okomona ete nzambe akosunga yo te. Dénomination mon côté et comme ma moto na paradis, et dénomination mon sali mon côté a comme ma moto et na maboko na nzambe ndekolanga tozali kaka ba instrument ya pamba ndekolanga. Mais soki mutu wana oyo ozali landwana, est-ce que oyebi na chambre na ye makambo asalaka, oyebi makambo mais jour okoyoka ke non asimba kise aza mutu ya aza occultiste ya okosala ndenge nini tobanda komona te ke non okei pa ba kacher, mais aza na Bible, okei pa nganga aza na Bible.
ndekolanga omona kangote po asimbi bible to benga ke azaya nzambe ndekolanga est-ce que so tuna molimo centre que non la kisanga nano place on a qui ko prier la kisanga nano papa Philippe o ya ganga ka o na pokwa o ate akabiso la kisanga est-ce que azaya nzambe ou bien azaya nzambe te bien aimé dans le Seigneur et ali un danger o ezali na bana nzambe mingi olie bakanga mana Yesu bakanga mande na ba église na bango bakanga mana ba jeune bakanga mana ba prier milali olie bakanga mana nzambe ha ezali ministère ya comme bato ipana Yesu ezali ministère OK bato ba se focaliser sur la vie éternelle sur Jésus-Christ bien aimé dans le Seigneur nazo kumisa nzambe peut-être tozana na ndeko moko atandeke tozolo ba azali koyoka aza bima mais azota l'église na bango te mais tozana ye toujours yango de naza na posa ko former bato ya le lingwana ya ke ozotalela nzambe ozotalela la vie éternelle ke otalela dénomination na bino. Alléluia. Yango na bande ko bozali komona ete tozali ko privilégier la parole de Dieu oyo kaka parole bien aimé dans le Seigneur parole et sungayo mais okomona tango ya parole omona mutu susu alobi ngana kolanda na ngai yango te ya omona kutu tango susu ke tango ekomi ya parole de Dieu omoni que on dirait que eza parti moko que eza na tina te et pourtant yango nde mutu ezali en première position. Au commencement était la parole était Dieu, la parole était avec Dieu. Dès que nous il fallait prier, prière intense, mais tant que prière, Seigneur, atindinga te kaka pona prière kaka te, mais atindinga pona parole, pona ko redresser yo, pona osala affermi. Yango de ceux qui os allé affermi, yango de Seigneur a confié des grandes choses. Zoabana na biso, ozana bana ba 3 4 5 ans, na tongo peut-être tango bozali kolamuka, na tongo il faut sokolaye, il faut letsaye, il faut bongisa pour que de kotika na classe. Mais ce que vous avez déjà na bana ba 12 13 ans, na kolamuka tongo yemoko azo sokola, yemoko bongisi biloko na ye. Kete malam ake classe. Mais ndeko nanga yango de tozana posa ya bandimi o bakola bandimi o bakemba bandimi o teke bazali ko dépendre kaka na basalité à 100% mais o yoki parole et parole wana et sungi yo ndeko nanga. Hébreux chapitre 9 verset 11 à 12. Bien-aimé dans le Seigneur Bible anayo Hébreux chapitre 9 verset 11 à 12. Luka ana Bible anayo ezali na nouvelle alliance Luka yango ndeko nanga afin que mais Christ est venu comme souverain sacrificateur de bien à venir. Il a traversé le tabernacle plus grand et plus parfait qui n'est pas construit de main d'homme, c'est-à-dire qui n'est pas de cette création. Mutu o nazali ko lakisayo, o nazali ko présenter c'est Jésus-Christ a traversé le tabernacle. Tabernacle wana ezalaki na bisika misatu, ezalaki na parvis, ezalaki na lieu saint, ezalaki na lieu très saint, lieu très saint. Ezalaki était le kaka les grands souverains sacrificateurs yende utabane kokota na lieu très saint une fois à l'année. Ezalaki ke azali ko mema azali ko mema ba offrande et il entrait une fois pour toutes dans le lieu très saint. Wana de Christ mutokoti une fois pour toutes mais nganga nsambe wa kala abade kokota na makila ya ba nyama peut être akende kosala expiation d'abord pour na masumu na ye et puis pour na masumu ya peuple yango de mais Christ akotango une fois pour toutes pour na yo pour nga peut être tout ça la sous expiation wana te expiation na biso et commis spirituel et commis yake et tango nyonso ifo ofukama osenga bolimbisi et pas une ensemble bien aimé dans le Seigneur Yohanande Mutu il a obtenu une rédemption éternelle. Rédemption et l'incoloba rachat, il nous a racheté éternellement. Tous les sous esclaveté, il nous a racheté à un grand prix, mais cause à l'esclave, bien aimé dans le Seigneur, Zala bandimi abéré, il vérifiait tout. Babandaki kota la Bible, ce que les apôtres leur disaient, si c'était vrai ou pas, mais il au contrôle la kate, au talakate, au monakate, un décolanga. Ce qui veut dire que pesa boy, au pesa sala boy, mais sans vérifier, sans contrôler, bien aimé dans le Seigneur, tous les esclaves abattus,
une grande parenthèse, on a c'est-à-dire qu'il faut se focaliser sur la parole de Dieu. Autant que la parole de Dieu est scindée en deux. Il y a deux alliances que le Seigneur a conclues avec son peuple. La première alliance était avec Moïse, et ça qui alliance il y a la loi. La deuxième alliance est l'alliance il y a grâce au que Nzambe yemoko ayeko kufa pona biso sopa makila na pona biso. Yango de cause à l'esclave ya mutute, cause à l'esclave ya église te de kolanga longola makaniswana de kolanga pana consilisa na poko alelo tozotanga na Galates chapitre 3 verset 13. Christ nous a racheté de la malédiction de la loi étant devenu malédiction pour nous-mêmes car il est écrit maudit et quiconque pendu au bois. Bien-aimé dans le Seigneur, Christ a racheté son pasteur, mon côté, église, mon côté, ni qui que ce soit. C'est Christ qui nous a racheté. Il y a malédiction sur la famille, malédiction sur la loi. Oui, c'est là qu'il y a la loi que, oh, ce qu'on peut si dire, tu es maudit, et ça, il sous-souté. Oh, ce que tu es maudit le matin, tu es maudit le soir, et ça, il sous-souté. Romains chapitre 8, verset 1. Il n'y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Christ. Bazali kat na Yesu bimande na église kota na kat na Yesu ya po ete malédiction elongwa na mutu na yo et ete ba condamnation elongwa na mutu na yo et pour okanga na église ozwa motema na yo kutu ozomona kaka pasteur wana kaka et yekutu soki endenga na sana likambo et soki na lobi abondele kosim mais yo moko pe Seigneur nous a donné ce pouvoir là à nous tous bien-aimés dans le Seigneur. Il nous a racheté de la malédiction de la loi. Il est devenu lui-même malédiction pour nous. Malédiction na yoana oh zakata famille bimandi kat na église kota kat na Yesu au vivre le changement radical na kat na vie na yo bien-aimé dans le Seigneur. Yango de maloba o tozana ngo na poko lelo mena ko bana ko zonga na ko kebisa bana nzambe ete bo bima na obsession poko lelo tozo retenir que cause la obsédé zali que ozomona kaka église na bino ozomona kaka mosali wana kaka ozomona kaka papa Philippe. Non, bien-aimé dans le Seigneur. Yaka Luka Yesu. Bisonyo se tozali ko Luka Yesu. Yangode tokomona monene na nzambe. Au nom de Jésus. Merci Seigneur notre Dieu pour ta parole. Et ndekolanga quelques minutes oto kaka o et ozwa foi. Peut-être ce que l'ongoli obsession na yoana mais que mandi ko Luka kaka Yesu ozotale la kaka Yesu. Bien-aimé dans le Seigneur, ta vie va changer. Merci Seigneur notre Dieu pour ta parole, que toute la gloire te revienne, que tout l'honneur te revienne. En toi il n'y a ni changement, ni ombre de variation. Papa, que ta parole habite en moi dans toute sa grâce, que ta parole habite en moi abondamment. Bien-aimé dans le Seigneur, ainsi dit l'Éternel, et vanda katnayo, et fuluka katnayo, oeba malobananzam, o manula malobananzam, o vanda katna malobananzam, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, que ta parole, Seigneur notre Dieu, soit une lampe à mes pieds. Alléluia. Et une lumière sur mon sentier. Yango Seigneur, natambula na molili, soki mukete, malobana yo vanda katnanga, malobana yo Seigneur notre Dieu, et kambanga, pardon Seigneur, na lingite kozala obsédé, c'est Saint-Esprit bimisanga na obsession, natale la kaka yo Seigneur, natale la kaka ensemble, à se focaliser sur le royaume de Dieu, à se focaliser sur le salut de mon âme, et bien aimé dans le Seigneur, yango de tango za obsédé, yango de zambe appelle ça yo mukongo kala, yango de kolanga, et zala lokola de kolanga wana, on a le but que to zala kala ye pourquoi Dieu se met à tala que église na bangote, atala que église na bangote po battu lokola ye ba l'église na bango wana po bimisa he na église wana que aya ko na ba doctrine mususu ya eza facilité, ne tu vas toi catholique, ne tu vas toi Jéhovah, ne tu vas musulman, ya de kolanga yango de tangama na doctrine ya Christ. Alléluia. Christ ndi mutuna lakisio yena poko alelo o ya traverse une fois pour toutes le lieu très saint et yango de akota lui a fongola lieu très saint que poye okota et
ndenge tozobondela boye ezalaka te na ntango ya kala ezalaki ke il faut passer toujours par les serviteurs yango mais Seigneur afongola le lieu très saint yango nde po ete mutu nyonso ozala okota na lieu très saint obondela Nzambe akoyoka yo soko obimi na église soko obimi na obsession okomona les grands changements okomona miracle ndenge okobanda kosalema na bongo na yo po ete ozwi motema na yo ozwi mobimba na yo nyonso opesa yango otalisa yango epai Yesu yaya okomona bemiracle Nzambe wanga nazoteya yo Yesu na memeli yo azali Yesu ya miracle ke ba grand miracle esalema na kati na bongo na yo guérison esalema na kati na bongo na yo bima na kati ya église bima na kati ya obsession de kolanga omona monene na Nzambe. Merci Seigneur notre Dieu, que toute la gloire te revienne, que tout l'honneur te revienne. Bien aimé toko na suka mais avant tout tosilisa tozali ko bela moto na Nzambe na kaya baini na biso nyonso tozali ko bundisa biso butu mo na ndako oyo ya pelisi moto na vie na nga papa bechek nyonso na suye na kati ya ndako na tumbi yango na moto au nom puissant de Jésus-Christ. Seigneur notre Dieu nyonso ezali kati na bomo na nga ba bilembo nyonso ya monde ya ténèbres ezali kati na ndako ezali kati na vie na nga ezali kati na bana na nga koti kati na finance na nga koti na ministère na nga moto na Nzambe tumba nyonso bien aimé dans le Seigneur topelisaka moto na kati na bandako na biso tango nyonso tango tozaki bafene ya ntango wana eleki au nom de Jésus. Alléluia. Être nyonso ya diable moto na Nzambe na pelisi moto. N'est-il pas écrit que le Fils de Dieu apparu afin de détruire les œuvres du diable? Œuvre nyonso ekangi libala na nga yaya yo nde toyebi likambo na yo œuvre nyonso ya diable œuvre nyonso ya sorcellerie na tumbi yango alobaki na Ézéchiel teke elobaki moto epela alobi ke mwana moto et prophétise le feu déclare le feu donc on a déclaré moto na prophétisé moto et tumba nyonso ba blocage nyonso ezali kati na vie na nga et moto na yo Seigneur et tumba ba limitation nyonso ezali kati na bobo na nga et tumba ba sécheresse nyonso ezali kati na bobo na nga moto na Nzambe et tumba puissant et tumba misala nyonso ya monde ya ténèbres etelemeli bomo na nga au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Alléluia, Nzambe tata to belelio na pokwa lelo ete moto na kati na bandako tina ba prière oyo ete bisika nyonso ba femme de nuit bazali koyela ba mari de nuit ba ndoto bazali koya écoute que moto epeli moto Nzambe papa érige un mur de vin infranchissable pour protéger biso butu na biso et la butu ya kinya et papa batela biso bundela biso bitumba butu na kombo na Yesu Kristo bundela biso bitumba Yesu nanga kotika biso te mimonisa pete jali Nzambe mimonisa papa pete jali Nzambe ce qui pas ina yote et pas ya nani mosusu en toi ya ni changement ni ombre de variation. Alléluia Nzambe tata. Alléluia mon saint na lola ce qui pas ina yote et pas ya nani mosusu au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, que toute la gloire te revienne, que tout l'honneur te revienne. En toi, il n'y a ni changement, ni ombre de variation. Boutou, oh papa, et la boutou à kimia, tola la télé, la bapaga, le belabiso papa, toyo kayo, le belabiso papa. Alléluia, Nzambe tata, nyanso ponalo kumonayo. Au nom puissant de Jésus, au nom suprême de Jésus. Alléluia. Gloire soit rendue à toi, Seigneur, toi qui vis au siècle des siècles. Et papa qui m'en yo Nzambe et la likola moko la moko bouclier ya fa et protéger biso na butu ya lelo bundela biso bitumba au nom suprême de Jésus. Alléluia. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Dieu Tout-Puissant fasse luire sa face sur vous et qu'il vous accorde sa grâce. Que le Dieu Tout-Puissant tourne les regards vers vous, qu'il vous donne la paix, qu'il vous donne la joie de vivre. A paix sa yo mayele et te okangama Nzambe. Alléluia, okanga manaye, okanga mana église était, mais okanga mana Nzambe. Alléluia, peut-être mona, un miracle banda kosale makati na bomo na yo, kozala libanda ya Yesu, yaya, yango de ozomona pasi nyonso ozomona wana. Tu es en dehors ya Christ, mais tu es ozali kati na église, ozali kati na Yesu, te bima na église, kota kati na Yesu, omona miracle, et banda kosale makati na bomo na yo. Alléluia. Que le Dieu de l'Éternel qui parcourt toute la terre vous localise en ce moment. Au nom suprême de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Acclamons le Seigneur. Il est là. Il est avec nous. Il ne nous abandonnera jamais. Il ne nous délaissera jamais. Il sera avec toi.
à condition que vous avez la carte na parole. Nzambe azali bongo. Yo mutoza libanda na yo mutoza na kati ya Belgique te okozwa ba privilège ya bato bazana na Belgique ndengeni. Oza na France, olingi ozo privilège o bato ya bato o ya Belgique bazana ngo. Oza na Belgique, olingi ozo ba privilège o bato France. Yaka na no kota na France. Tango okoma na France, on se conforme na ba loi nyonso ya ba français et yango nde obandi kozwa ba privilège wana. Ya boyo que exemple ya bien pour te comprendre que obima na obsession, ko ozala na obsession, ozali libanda Yesu. Oza na États-Unis te okende kozwa ba avantage o ba vandi kuna na États-Unis bazwa non, okozwa te ba koyebisa ok non, yaka na ko s'inscrire, yaka na ko s'installer na mboka na biso et te topesa ba privilège wana au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Acclamons, acclamons encore une fois, bien-aimés. Acclamons le Seigneur. Il est avec nous. Maboko Punahe, bien-aimés, dans le Seigneur. Tant que nous allons aller au Bosonaye, Yakane Sengo, Zala concentré, et bien-aimés, dans le Seigneur. Tout comme on a monnaie dans Zambé. Amen, amen, amen. Bien-aimés, dans le Seigneur, va communiquer Nabiso et Zali Boé. Lélo et Zali, vendredi, il y a Souka, il y a moi, bien-aimé dans le Seigneur, donc lobby et Zali samedi, et il y a Souka, il y a moi, et Koloba, qui est aux Alina, veillez na biso, bien-aimé dans le Seigneur, veillez na Ngonga, il y a 5 heures du matin, bien-aimé, la veille que nous avons intitulé 1 heure avec le Seigneur, bien-aimé dans le Seigneur, Eli Koloba, après qu'il te yaya kende lala bongisa malamu tia alama na yo peti olamuka na ngonga ya 5 heures et tokobanda ngonga 5 heures de 5 heures à 6 heures yangonde ko sangati yangonde comme d'habitude bien aimé dans le Seigneur Tolbaki était et dans les programmes yasikana année 2022 était tous les derniers samedis à moi. Ezali veillé, des konanga kozanga te komango, na janda na yo bien-aimé dans le Seigneur, encerclé yango, afin que obo sanate, yamwana, des konanga, tozali, lisanga ba combattant, tozali sanga, yaba commando, bato les chercheurs de Dieu, les passionnés de Dieu, les amoureux de Dieu, yangonde, toluka nzambe, de konanga na lolenge nyonso, tolongola, tobima na ba obsession ya ba église ya modete komona monene na Nzambe bien-aimé mais ba programme nyonso etikali comme d'habitude kaka lobi mais dimanche nde tozongi kaka na 5h30 dimanche onande tokozala na culte na biso na 5h30 mais tongo nyonso du lundi au vendredi onande tozana na mystère ya tongo yaka na mystère ya tongo topesa ba doléance na biso et pas na Nzambe Nangonga ya 6 heures du matin, Montignoso, Oya, Preti, Toluka ilongi dans Zambé, Tobele dans Zambé, to invoquer Zambé, Preti, Akota, pas problème na biso. Bien aimé dans le Seigneur tous les soirs, Tozali na programme, il y a prière agressive du soir avant de se coucher avec le Seigneur Jésus-Christ. Bien aimé, Kozangate, tous les soirs, Nangonga 21h, Onyo Sonazali Kopesa, ezali ba heure ya Bruxelles pays ya Paris de kolanga yo oyo zali en dehors ya fizo horaire oyo otala ete oyo bakeno heure d'abino ezali heure nini bien-aimé dans le Seigneur mais ya mokolo misatu ezalaka singulièrement pona bana na biso to invité batu mingi baya prêter to bondela pona tina bana na basi oyo ki bazali ba stérile yaka mokolo misatu ou bien benga biso en privé et to bondela pona yo bien-aimé dans le Seigneur yangwana mona mokolo ya dimanche na ngonga 17h tozali na émission oyo benga parole de vie yaka oyo ka parole yango de kozanga koyeba parole yango de tozomona ba désordre mingi ezali kosalema na ba église. Bien-aimé dans le Seigneur, Seigneur a le but que mon peuple est détruit parce qu'il lui manque la connaissance. Bien-aimé, tango koyeba, tango des zambé a confié de grandes choses. Des konanga soki nano s'abonnate, s'abonner na yo des konanga, beau partager à Kandeko, et beau partager, et beau liker, beau commenter pour la gloire de Dieu. Bien-aimé dans le Seigneur, yango na ba réseaux sociaux na bino.
vous partagez vous partagez afin que de comment une grande armée pour le Seigneur notre Dieu. Nase awa bokuta bakordonné na biso nyonso afin que ceux qui osent en posa yali sungi et pour le problème spirituel mabote zate et mukande zate et kobale ezali pasi makambo spirituel ezali ebele ou bien osant la sujet moko bondeli yango tango mulai yo moko me ezosimba te yango de balukaka basali na nzambe luka biso ete toko tape likambo wana tobondela nzambe akosala. Bien-aimé dans le Seigneur, okutana se awa compte bancaire pe compte ya PayPal pona soutien na yo pona tina ya musala oyo ndeko nanga sunga musala nzambe pe akosunga yo ndeko nanga misolo na yo esala na évangélisation. Bien-aimé dans le Seigneur, mais toutefois des Corinthiens chapitre 9 verset 7 mutu apesa lolenge motema na ye elingi yango wana ndeko nanga yango soki tobosani bakommunike msoso lobi pe ezali mokolo kozanga te. Bien-aimé dans le Seigneur, na veille oyekoya ya mois prochain. Bien-aimé dans le Seigneur, kozanga te yango de toya ete tosala 1 heure avec le Seigneur. Bien-aimé dans le Seigneur, yango de kozanga te le mois prochain. Mais na tongo nyonso yaka ete na mystère ya tongo ete toluka nzambe na kombo na Yesu. Tanto komi wana tokomi na suka tokutani susu na mois prochain na kombo na Yesu. Amen.